Ndenge eza wana donc yango ozomona ye anaconda anaconda na marque ya système. Omoni ke nasepelaka trop, nasepelaka trop. Nga mpena anaconda na mayele oyo naza nango, bapeti oyo tu nakambaka na mayele oyo bapesa ngai. Mais nasepelaka kaka Ibrahim na Nzambe na nyonso. Pesa ntango, toujours alerte. Qui dit mieux? Personne. Personne. Mais tout le monde là-bas, tout le monde là-bas, tout le monde là-bas. Bobima boye, bana poto bamona bino. Bosala bafier, leka boye te, petit na ngai, bima boye. Oyo baa bana lopango balela vie na bango anakonda, baza bana lopango oyo baza Pesa ntango. Oyo lemeka moke oyo mpena mare atikeli ngai ye kua. Bon, pesano eloko mona amonaki wana osalaki yango ezalaki kitoko boye. Qui dit mieux? Personne. Bazongisa mona tala. Bapeti oyo faut bacomprendre je po baza bato bakocomprendre idéologie sika. Mais nga moko anakonda, omoni nayindi boye, nayindi na kanda, mais ntango nakotela seke molai ebakisami, grand molai yeyo na miniti oyo. Bana Londres, bana Paris, bana monde entier, bana Amérique, bozwa pena album na bino ya kitoko na kati apesa ntango compétition. Qui dit mieux? Personne. Tout le monde là-bas. Donc ndenge eza wana, bato tu toyebisaki bango kaka lokola vie king akendaki na ye. Rien ngai. Biso totikali kaka idéologie ya pesa nta Tango. Donc bango sikoyo bakosala, faut baluka biso bamona. Mais na idéologie apesa ta. Bana poto, boyoka ngai nazoloba bien. Omwana naza boye, tala nde bana poto bakomosengasenga bavideo, babike bamonana, batalatala na TV. Bapete beye naza na bango awa, bamatimati na bapalin oyo. Peti nanga jogo, jogo yaka, jogo yaka, jogo yaka, jogo abanga yaka. Ah, jogo asali te, akanti film ya poto ekesali soki ndenge nini. Bon, nga na ya journaliste te. Makambo ezali, donc makambo ezali, tozela bino, bokoyoka biso compétition. Donc abunde etumba. Ye oyo anaconda azali, yo toza na nsima na ye, ana flamme, toza na nsima na ye. Donc biso tutu apuye bord eke liboso. Donc bopesa biso chance, pesa ntango. Donc na kati ya Paris, donc makambo eza normal, donc soutien na bino kitoko makasi. Donc pecho antiflamme, donc yo oyo aza.